mosusu ba kinois ba peuple congolais nyonso magazine biso yango tolandango ekilungulu ba difi friki dikili ekilakisa yo makambo ya kitoko ekilakisa yo makambo ya réalité talaka tolobela kini tolobaka na biso yango na kati ya kini amvukuma total tozolo belango Kinshasa nyonso tozolo belango toko na commune ya Monga Fula nzela ya zape bukani makasi kaka na sima ya mvula ebeta kilobi somme Jani Mavinga l'homme de tout divava alobeli. Chers téléspectateurs à magazine Tolobela Kin de to mesana tolobaka na biso kaka to baba bate nzamba sala biso photo loba soki mabe ezali tolobeli soki pe malamu eza tolobeli oyo eza espace na bino ciel ouvert carte bakata na misapi okata na misapi obeta carte ndenge nini allez-y comprendre quelque chose carte bakata na misapi ndebo constater awa toza na zappé arrêt zappé la grande route de Matadi entre commune à Selembao et Ngaliema. Mais ndebo mona sima côté Bukani ezande ngambo Selembao. Toye pombula o ebetaki lobby et sali scandale. Et Buki route de Matadi na minute oyo ndebo mona population etondi bato abeta makolondire ba réfugiés ba okima guerre ezana ngoteke ba réfugiés. Non non. Nzela koleka ezate. Route de Matadi national numéro 1 ezako kufa. Na minute outi peine moi koma ba cité verte ba Matadi ba les ate moi okende ba Congo accès ezate. Totika na nzela moko na minute za nzela rompenga ba. Kuna pete outi kuna mama na bouchon na ndenga osakana te. Tokolekta micro ba imboka bakoloba ba expliquer biso makambo esala mindenge nini. Et ça, il y a nini pour il faut se retrouver bango bakolo mabele ba expliquer biso qu'est-ce qui s'est passé au juste depuis hier. Mbula o ebetaki na minute muke de 14h ti 15h et créé mamakambo makasi. OK, o za magazine Tolobela Kin. Biso tolobaka toye toyoki awa nzele bukani population zangi moya koleka. Toye bana makambo esala ndenge nini. Bon, makambo yo biti nango et ali basala biso ba carnivore mike. Donc moi ko supporter charge penza ya mai ezate. Donc chinois azosala musala ya malonga te na kata mboko yo. Donc azokoka eloko te chinois. Donc ngata on ozwa mboko yo chinois arozate na mboko yo. Pardon, donc tango ngana rozwa mboko yo chinois arozate na mboko yo. Masa orozwango na nini? Orozwango ndenge nini? Mboka ngo ozwango ndenge. Kasi neto azozwela mboka te. Un jour comme apengai pour lobby ezanga MC na 2023 ngam na ozala. Ah donc toi tu moi mutema ki oza candidat na 2023. C'est ça. Ah, c'est bon, na sepeli. Papa Mbote. Mbote ndeko. Tokuti nzela route Matadi number 1. Ya national numéro 1 ezali kokufa. Yo lilobani ezali. Na kanisi o ezali national numéro 1. Comme on a eu monsieur Dieudonné Mbombo nazali acteur politique. Nazalaki candidat malheureux. O ezali conséquence. Papa ngana ko corriger. Candidat malheureux. Candidat malheureux élection et salamaki nango mais candidat malheureux, tu comprends? Na kanisi o ezali mais gestion o eleki na plus de 17 ans en sommet à l'État. Et nous risquons de continuer avec cette vitesse. La première des choses, les conséquences directes, il y a appareil à l'État. Pour maîtriser gestion, il y a le bien public de l'État tel que Yami Balé a que le partenariat que la République démocratique du Congo à l'époque avait signé avec le Chinois, c'était pour les intérêts des individus. Ba chinois basali musala mabe nzela oyo basala ngo sali 50. Je suis habitant à Mama Mobutu avec le grand travaux tozali na kayas tozali na ba moellon tozali na ciment tozali na sable chinois zo ko sala bato biloko oyo ba lobi courte joie pas moins de 5 ans nzela ebuka na boy courte joie ya boma ya nzela ba chinois d'abord terrasse ya muke et qui contenir maïté parce que zali der bango pe bazala ba minene te peut-être va sala par rapport à taille na bango balobi bien national non lobi papa ka niveau za muke ba sali ka niveau par rapport à taille na bango ingénieur ya IBTP bakotala d'abord poids onzele zali kozwa bakotala eloko babengango attitude ou hauteur o maezo kita et ko pesa bango vitesse po ba quantité ya terrasse nini bakotonga awa
ba chinois batongi terrasse lokola ba terrasse avenue d'ailleurs Moussa ezali na sima awa. C'est désolant. Deuxièmement, secteur ezali secteur accidenté. Signifie avant batonga il faut passer à beaucoup d'études. C'est pourquoi nous rappelons que Safricas a zone kotonga banzela à Congo. Banzela au Safricas à Tonga tilelo ezali. Ezali conséquence, il y a escroquerie au Chinois au na Congo. Et avec Félix, nous allons plus accepter cela. Parce que si ça va continuer, Tokobi Malanzela, Tokoti une minute, Tokopi ça 100 jours. Ceux qui moussala babanyango les lotés. Lobby la population va rebi Malanzela toko marché. Tokoti qu'elle a tenté. Merci beaucoup. Mais de l'autre salami. Nini penza o salami bilan eza nini? Nakanisi bilan zali largement négatif. Nous avons commencé à la grève partout. Ceux qui ont grévé le à 50 mois impayés, mais mon cher, on est où là? Ça fait plus de 5 ans. Quand on a RTNC, c'est grave. Si quoi est comme une banzela, tozo ka awa caisse trésor public à l'état mbongo zalité. Président commission à sali monsieur Farozon Sambon on a libéré l'état pour mbongo zalité. Dans les jours à venir, ça sera encore très catastrophique. Pour votre information, étant qu'analyste politologue, je suis dans l'opposition. Pendant que ça a la caisse à l'État, dans les jours à venir, le pire est à venir. Les gens, na bouton, les policiers, ça marche. Et ça a des conséquences. Il y a mauvaise gestion. Il y a un mboka autre qui est le président Étienne Félix Tshisekedi. Il faut azwa makambo na maboko. Ce qui continue à makambo ya ba alliance, il y a ceux qui majorité, ceux qui banani. Oh, bah on est pas député, belé Tokoyo Kanate. Toko c'est la destitution au Parlement. Au moment où le président de la République a donné la majorité parlementaire. Et ça la maté. Et ça là qui s'est ma belle Zali. Toko l'ingate ma belle continue. Topé c'est 100 jours. Azaki une opposition, une opposition Zalaka. Ceux qui 100 jours le coquille à sa liberté, balabala. Aïe m'a parlé. Voilà, bino tout nanzela na balabala ama oule. Bongo. Et ça bongo tiché, azana na monga liema, azamu sikate. Kuta salaire na ene na monga liema tokende kuna. Oh zali conséquence à mes gestion. Tozo senga na Félix akita azana komi na monga fula awa. Yake yangalema awa. Aya Thomas Louarate, hier Félix Yemoka ya kotala. Aya baba na nzelo lelo. Pour ça bino zaki Yemoka kita. Aya to sengi na Félix aya président de la République aya. Merci beaucoup. Tomoni papa pazo loba, papa mbote. Mbote papa. Papa tomoni de loko sabi banda lobby. Na habité ba autorité ni ba ko passer na moni mama colonel Lilia Zawana pour la sécurité pour risque ezake muta le cas wa eko ya mabe susu ya. À part maman colonel Lilo tomoni wana. Nani susu ya. Bon, premièrement d'abord on a merci pour la parole. A tozas ngamba selemba on ngamba ngalema. Na place à colonel Lili avaya. Il fallait tout le monde a boumé sa commune à Selemba à la présent. Boumé sa commune à Ngalema à la présent. Ministre urbanisme habitat. Il faut à wana. Basoda ba futa ma bienté. Ba fuka bienté. Et chez le roi RTNC, ba sa grève. Si vous ça si oh bangono ba bandi likolo ba sa grève. Vous biso bato tozanse. C'est-à-dire toza ba papier. Hein? Sinon là c'est la grève. Télé 50 à sa grève. Ba chaîne news. On attend déjà on attend les $30 000 à Yibi. 30 millions. 30 millions de dollars. Monsieur Vita Kamere, directeur du cabinet du chef de l'État, au suspendant qui DG et Transco, si Mouto a Yibi Mongo ya Onatra, aux autres vélos, motos, aux autres les gagnes, aux autres là. RTNC à sa grève. Donc on comprend que monsieur Zalaki, Babanaki ko banga pona ko lobana miso Kabila. L'histoire la bête qui la fois passée, na dernière invité nangai David Mateliki bala Igwe, ouais les gars émission, to baki likamboana. To za l'histoire to no bête tata to za bala mike. Perma utaka mboka ya Mukongo. Amatire bisi boye, mbila ya seriwana, gendarme, aniati na kata bisi. Père Oliar a réclamé Naki Mukongo nyo sana baka mama ntima. Mama ntima. Elaki mama mutema passe. Ala baka se mutema passe. Oliar baka sodo nyatinga. Ako lo bate po ni soko lobby. Baka récupérer donc to comprendre pe que batonné so ndoko lo bate po so lobby kaka. Mukamata. Hein? Ba soda ba fu soda mutuloka soda o akenge na biso. O fu de 100 000 fois. Yebisa siko. Apa ça na 70 000 fois. Ba na classe ba tanga université. Ah ça na monini. Yo mo calculer ka so $600. OK non pas ba changer. O ba ni o be na nam. O surtout ko tout là. Mo ngona zaki na ngo salongo ni. Siko o fu ta soda 100 000 fois. Monsieur Vita Kamere, directeur du cabinet, nazo satané mine parce que pour ani. Yo ne mutoza permet na Félix Tshisekedi.
yona muto yese nzela kuna na route nationale bukani tokene totala oza lokola tato aza na bana na kati ya ndako soko banaki kolia soko banolata pantalon tant téléphone sonné babengoke mwana nga piqué crise makile sili ata pantalon ngola tozwa sapato tia cirage olata onzu bien te okosi mozuka chemise ogumigumi ndenge tala mwana eta mwana eza ndenge nini. Je connais le Congo Thomas Louaka. Oloba biso je connais le Congo. Soko yebi Congo lingo kozala à 5 heures. D'être moi connais l'inde ngazaka banda tongo. Ma connais lila mutumo sera yene na sima c'est normal. Gouverneur en ville Yandre Kimuta. Yango. O bango mo babenga yango. Otika ko yate. Mbule betaki depuis 17 heures ya lobby. Hein? Depuis lobby. Eza 14 heures. Toteka kaona. Il fallait na butu. Tomona ex-président Bobenga président Noré Joseph Kabila Kabange. Abeta makolo il peine ti jusqu'à A. Son Excellence, mais c'est le président de la République. Hein? Il fallait y a au Mona. Et là, il y a beaucoup de personnes qui ont les cas de transport. Oh, Baouta, Ngaba, Betida Baouta Campus, Betida Baouta Mitendi, Bazoya pour le transport. Tous les temps, on a conduit, tu montes un bon hôtel dans la poche. Nous avons pour le transport. Merci beaucoup. Nous avons le Bimingi. Papa, nous avons battu le Loba. Papa, le Bimingi, tu peux pas douleur, on peut pas monter. Moté papa. Si on a Makambo, on est salami, tu as 7 morts, 10 morts, bon, jusqu'à présent, tu as bien noté. Le corps de présence de la police est allé à Yenda, Goye, Bandengeni, Nagosala, pour appeler Sabiso, nombre exact, il y a pas mort. Mais c'est Bakoufi, attends, bon, jusqu'à présent, tu as bien noté, mais on a des gars, déjà, il y a des mort, tu as évité. En tout cas, mort d'homme, tu as quitté, mais perte, il y a des blocs à battre ça, déjà, il y a des combien de gens bon. Plus de dizaines, hein? Papa, Ezaki Penza ni nos gestes. Non, le problème est c'est-à-dire qu'il faut que les gens parlent de ce qui s'est passé. Maï et les Gakanakanivo n'engé basalanzela, n'est-ce pas? À partir du moment où vous avez obstacle na Caniveau, les bêtis makasi, c'est tout à fait normal que Caniveau est débordé. Le problème c'est qu'on a étranglé les caniveaux, Yangwana débordement Maï Salimi. On a étranglé le caniveau où? Et par qui? Non, on a évité mais ma banga est aliwana. Nakata bamuelo zaliwana. Donc bazuba muelo baboki nakata caniveau. Oui, il a fallu que ba dégager Ango avant que Mboula et Beta. L'Est Africa ça sala ki caniveau yo. Kuna ezaki ba Venezuela ya Mike. Kuna ezaki ba Venezuela ya Mike. Wana eleki oyo Africa ça sala. OK? Le problème c'est que on a étranglé les caniveaux. À partir de cet étranglement, l'ouvrage a débordé. N'est-ce pas? L'ouvrage est débordé, et de verser maïkuna capacité à caniveau wana ekokite la kodwa na mai na ye na mai ya kotoyo yango c'est de verser kuna. Donc babouaka kinde ba muelo na kata caniveau de celle que moi mai le kezate bongo na yebi que caniveau malgré ba chino ba salon na taille na bango mais quand même l'élection na mai mais ni ne celle que mai est débordé donc babouaka kinde ba muelo na kati on a étranglé les caniveaux. Merci beaucoup papa. Il faut que l'État ait une politique et une urbanisation, il y a malamu pour contrôler. Mais ma banque na ndani papa. Biso za magazine tolo blaki. Mais moi j'ai fait le constat en tant que professionnel, j'ai vu que ba étrangler qui caniveau. Papa Mbote. Mbote papa. Ba étrangler qui caniveau ndé sali que accident o salama. Yo d'après yo nani sali makambo ma banque na propriétaire ba mwelo za nani. D'abord premièrement, nazo remercier bino nanu. Parce que nous salons bien nos sala, na kopesa bien merci. Nazo lo bananu premièrement pour na bandako o isa pembeni awa. Ngana yebi que gouvernement après ça mutu atonga après 10 mètres. Mais batu batie bandako pembeni. Neti mutu azo tonga o mutu a créé accident au tokolo bake. Ndeko wana zo tonga ndako wana à étage. Atongi ateba muelo na ye na carnivore. Siko mai il fallait ne bouger nzela. Mai il fallait les cas. Mai ezo boya koleka. Donc yango ne sali et créer makama marque. Mais nkolo ma muelo onde nani papa lobi. Bon nazo ye ba yete ndako na ye ka tozo tala ndako na yango wana. Ndako oyo batu ba materi wana. Mutu a créer makama wana nyoso ezade mutu wana. Donc yene mukolo ba muelo. Mukolo ba muelo wana ye mutu yo
zotonga ndako wana ndi mukatie ba mwelo na nzela. Ok papa, événement salama kimbule ebeta ki lobby na 14h30 ba 15h. Ma salama depuis hier. Et puis tu remarqué ta présence il y a autorité mon côté. Il y a surtout les deux communes. Mais to kamwe na eroyo pendant que maman connaît lila zakia banda lobby, mais to moni bourgmestre Selemba uti ko yande siko. Toza erni. Toza déjà 9h16 minutes. Ya komisiko. Ye wana olobi boni. Nga nazo regretter makasi na autorité nan ba autorité nan o ba diriger mboka na gouvernement ya son excellence président de la République. Nazo regretter makasi parce que tangu mutu d'abord premièrement mutu aza sensible à kokoma aweza bourgmestre Selemba et bourgmestre Ngalema. Mais batu oyo banda mbule betaki depuis 14h 17h tolali awa tozomonoka mama lili na komi mais bango de autorité oyo non nzela la route de Matadi bisika biloko ezouta po e facilité bana kishasa bali ya malamu siko nzela ekatani autorité oyo kozoloba nini papa mbote Mbote papa. touti likolo kuna esika oyo érosion esalami mais tomoni bato balobi bayebisi biso ke érosion esalami mpo bamwelo mo babwakaki na baterase nde ekangi mai déborde ti koto eza bongo. Bon, eza bongo papa, merci beaucoup. Eloko ya liboso tokoloba bato na biso l'état ba chinois basali biso musala ya malamu te. Ya liboso terrasse wana ezalaka bongo te. Terrasse wana ezalaka profondeur makasi so kiti okotambola na kati ya terrasse. Mais banda ba chinois baye kokunda terrasse wana nini kanivo wana ba changer oya bango basali biso nde yango zomona mabe nanu oyo ezali ko ezo détruire bato na se yango wana. Awa na se nini salami awa? Na se mama na deka oyo toza na ngwawa et puis bandako ekundami awa. Bon chance bato akufite po mule beti na moi. Soki ezali bandako ekundami biloko bobimisi biloko. Mina biloko ndako nyonso biloko mususu ekeye monanité muto abimisa ta ba biloko ezali te. Peut-être ba image botala bino moko ndenge ezali ado. Toza na pasi. Toi na passe. So bo sengi na bakonzi na mboka. To sengi bakonzi mboka Félix Tshisekedi papa président to vota qui est pour asunga biso ba peuple. Peuple ne to vota qui est. Alors ya liboso ba tata na kala ba gouvernement kala ba tuma be wana biso to boyi. Asa na bangote bandoki bango wana po ye akoki kozala na volonté akosala kosunga peuple mais bango bakocha bakali balingi biso te balongwa tozala posa koyoka komona batu ya kala wana te bilonga kala wana soto boy yango alors papa sunga biso vraiment to danger bandako ekei to bandako kundami ekei biloko ekei alors donc ba au plein to moni bandako na bino kundami biso kantie makambo ezaka kuna na seme to komi na likolo plutôt to komi na sa to kuti pena ba dégâts makasi bandako kundai bo ta biloko te bo senga na bakonzi na mboka. Bon eloko to senga na bakonzi mboka ata ba yeko tala kuna na likolo sika insande salamaki eza solution te. Problème eza ke faut ba kitana no koto yo po ata ba loba canaliser mai kuna so ba loba sala terrasse ba canaliser mai bongo mai wana tango ekoma na nzela koto yo sala ka ben sandi tala yebisa cameraman atala likola batol kuna lobi mai ekotiti na kati ya ndaku kuna batoboli batol bakomi ko bimisa batu likola batol. Pardon, lobi ma ekotiti na kati ya ndaku. Lobi ma ekotiti na kati ya ndaku. Batoboli batol likolo bakomi ko bimisa bana mikie likola batol. Basobaki bana mikie likola batol. Ya solona. Ko biloko mais cameraman azo ndaku. Do wana ma etondi na kati ya ndaku. Ma etondi na kati ya ndaku moya ko sala ezate. Lelo tolo baboye po parce que toza awa na kata lupango moko. So to bibo tambola quartier mobimba bo kokate. Lobi batoboli batol botala batol andako bakomi ko benda bana likolo donc ça le bosengi nini bon to banda pe ko lo baturo banda to banda ko lo bapona gouvernement mboka ngoto lemba ça signifie que ba comprendre difficulté ya peuple net tozaki na terrasse ya munene o Afrika sasala siko na terrasse ya munene o Afrika sasala chinois ye abuki terrasse yo bande ko supporter charge a mai kolonga ipentité verte a biso terrasse moko ya dimi e ko kana ko supporter mai te tala d'inconvénient le soki mbula ebetaki na butu to ibite nana lingaka lela nani nana lingaka kendo tala nani elingaka ezala donc bibeme moko te 3 4 5 non elingaka ezala scandale net awa ndako tondi mai babandi ko bimisa bana likolo batol ba mama boy babimi likolo batol bana mike babimi likolo batol papa sikoyo makamba boy na kata kini tolobela mais il faut tolobela yango
Mama Mbote. Mbote papa. Yende mukolo ndako sika tozali. Ngande mukolo ndako awa. Mama, ndako ekundami. Oza déjà mama okoli. Tala bakonzi na biso mboka na kamera yebisa bango posa na mitu eza nini. Posa na ngai ezali boye. Awa baya kotala quartier nyonso ndenge musala ezali kosalama. Bakonzi batambola bavanda kaka na kati ya babiro te. Tozalaki na bakonzi ya kala babongisaki te. Mena munini na miniki tozwi mukonzi oya sika. Ya mukonzi ya sika atambola. Posa na ngai bakonzi wana nyonso bazalaki ya kala wana ata moko tomona bango pembeni na yete tolingi bazwa bakonzi ya sika ngai kabakata ya mama boyo seti bakoko babimisi ngai na batoli. Mama pardon olobi seti bakoko babimisi ngai likolo ya ndako na batoli. Mama yo bimi likolo batoli wana na likolo batoli na miniti ndenge nazali boyo nazata na elamba kolata te bana bazata na eloko ya kozwa te naza na esika ya kokende te. Donc nyonso edindi na ndako. Nyonso edindi na ndako. Choix exact. Alors, bakanisa nani? Caniveau ndeto sengi soki balingi tozala bien. Bana na source mais ba sitiela biso caniveau ya makasi euta kuna ti na se ya mai. Papa yonde mukolo ndako awa. Toyoki likamba somo ya pasi ndako ebukani toyoki bobimi likola batoli ya solo. Bobimi likolo batoli mwana aye abuki batoli abendi biso tovwani mbula esili biso likolo ya batoli. Donc bofende likolo ya batoli. Likolo ya batoli mbula esili biso kuna na likolo soki bango tende tokufi biso na ndako. Mais maman papa likolo ya batoli wana soki mai etondaki esaliki emema ndako donc bobo totambola likolo ya ndako. Mai tula tolinga tokufa kaka. Siko papa osi okoli na minute oyo otonga ndako na otango ozalaki nano elenge. Oui. Siko okoli eso sala kaka. Nasalaka te nakoma chômeur ya l'État. Siko tala bakonzi biso mboka ozala confiance bakonzi biso mboka. Bakonzi na biso ya kala tozana bango confiance te. Ah ok. Alternance to salama son excellence Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine azwi bokonzi opesi confiance. Topesi confiance po azali mwana mboka 100%. Yeni mutu abi pasi ya bana Congo. Ok. Tali sesi ko pasi na yo ayoka yo. Yango ayoka ne présence ye moko atinda ba délégation ba yekotala quartier Bareni. Quartier Mbala, commune Selembao. Tozana ba commissaire de zone bakumaka te, tozana ba chef de quartier bakumaka te. Donc bana makambo sami ataburgume sa otala binote. Ba lekite, ba yakate. Pasi bana kuna na prince sika babwaki kaya mwalo. Ebuki balabala nyonso prince nyonso mai yango ebumi biso awo. Tozana ba commissaire musana bango koteka bato pangwa batu, ko sikroke population. Netuboyi bango avwana na batu ya sika azwaye moko andike bango. Donc bata kalate. Bata kalate, bakene balie mingi. Il faut batu ya sika. Merci beaucoup papa. Papa Mbote. Mbote. On se présenter balandi na biso bayo. Ngai nazali ingénieur Munga. Nazali directeur des études na agence congolaise de grands travaux. OK, tomoni présence na bino agence à grands travaux. Na kati esika oyo na route de Matadi oyo ebukani depuis lobby. Constat ni bosali. Constat ndenge bomoni na misu na kanisi ba commentaire ko sala eza mingi te. Donc nzela ebukani selon ba yebisi biso que quelques 5 ou bien 4 ou 6 maisons et kendeki déjà na moins accident eselemi awa. OK. 6 maisons eza juste au bino bomoni pemena prince mais biso to uti ko tambola quartier Mobimba donc pour nous informer bino quartier Mobimba eza so to compter bandako ki ekoza plus de 15 maisons et puis bandako o etondi o ezipam na zelo na ebite ana eza to content te passe biso moto lembi na ebite bino agence ya grand travaux ndenge boye parce que eza route de Matadi eza nzela o badiso za ko utiliser nzela o za ko aider national numéro 1 eza bongo dele na bino ya musala eza ndenge nini bon ndenge bomoni biso awa toye pona ko sala rapidement évaluation il faut que l'euro na pourquoi au plus tard lobby na tongo bakonzi bayeba déjà quantité ya misala il faut donc volume ya musala ndenge sengeli awa oh nako pesa bino date boye kaka mbala kaka na lobby mo autant de jours te donc en fonction ya volume ya musala ndenge epesi mwende toko koloba musala oyo ekoko salema na délai songolo to pakala mais lobby déjà bozo banda te lobby na koloba te ke to banda po misala ko banda esengelaka mbongo ebima mais na koloba te que lobby déjà la commandaté pour entreprise et si on a se déployer ma machine exacte ma machine exacte donc il faut que machine ait le temps que machine ait entreprise à s'installer à vous à disposition à Salim Moussala mais au moins
bokozala sûr que urgence ezali tokosala mosala yango d'urgence yako kosala bamodalité na yango mpe décision ezwama. Merci beaucoup. soki ezalaka ke eza badega esalemi na cadre ya batravaux wana biso nde bato ya agence toindemnisaka bato bazali bavictime affecté na likambo ya batravaux mais lokola eza accident esalemi wana eza agence te moto akoindemnize bango. Merci beaucoup directeur. Merci chers téléspectateurs magazine Tolo Belakine binomo boyoki na ebandeli biso to annonçaki na biso kaka mboka ya Trésor Batuma edaye Trésor Batuma oya deuxième A mboka na edaye mboka ne nini quartier Badiading ndenge bauti oyoka ndenge population balobi na route de Matadi na Rezape nzele Katani national numéro 1 et Katani population bakomi ko mema biloko nde bozomona wana ba mema biloko na mutu donc aux transport na cité verte rond-point Ngaba Matadi bala so komi na Zape okitisi biloko tchena mutu o memiti o traverser place oyo nde ozuli surtout transport mususu oyo ko komi na ba ipen na ba selembao eza pasi na mito population zolela to kititi na sekuna bandaku ebukanye belé mais awo bopanzaki sangoti na ba Facebook na ba internet bolo baki batu bakufi na bango te ata mutu moko te akufi ben ba dégâts matériels biloko bebi ebele bandako ekei église obomona wana oyo za na pembeni ya makadam eza église ebukani ba instrument ekei na érosion bakiti na bango ekei vraiment na minute oyo esala pasi population bazolela basengi na bakonzi ya mboka vraiment bosala le plus vite possible musala oyo ebanda kaka lelo population eza kolela na minute oyo ndenge na yebi comportement congolais omonaka na ngambo biloko ekoma cher biloko euta bokende boye ekoma cher kaka lelo na après midi oyo kaka ote eloko boyo somba ngo na 500 francs na yebi congolais bien oyo eutaka ville ekoma po ya boye emati ote tokomofuta double transport nga na yebi congolais bien. Moi je connais les Congolais. Congolais profitaka na eloko moko muke pour faire souffrir moninga ne Congolais parce que nemia Congolais zalaka Congolais et ko sala yo nini soko bakeli biso 100 francs likolo et ko sala yo nini soko bakisi 200 tango yo matisi loso na yo yeba ke mutu pe madesu pa matisi olia pe loso pa mbate olia madesu OK kuta pe mutu madesu matisi wana eza komi boma to sengi na bino peuple congolais ba habitants ya milliers oyo bokonso oyo bolekana nzela oyo s'il vous plaît eza la raison na bino te bo matsa biloko eza la raison na bino te bo nyokola batu ba chauffeur taxi eza la raison na bino te bo bete so ba demi terrain eza la raison na bino te bo matela biso transport na ba konza mboka oyo to sengi bo bongisa kaka nzela le plus vite possible soki musala oyo ebandi na après midi oyo ne fils que ti lobby bato bazata moya koleka ekosala population bien biso magazine Tolo Belakine tozaka mpona kolobela espace ciel ouvert carte bato bakata na misapi ozanga misapi okobeta carte ndenge nini biso tokolemba te tokolobela kaka mama e ko makamba bona kata kini tolobela te tolobela kaka